biso to tindami epai ya tata na biso. Avant toloba tata na biso atindeli bino moto ya mingi. Ya solo to sepela ezalaki na biso pasi lelo oyo ekomi ya esengo eza boye te olukaka makambo nakanisi baoyo bazalaki kokangisa nzela bakangami. Papa alobi ete bokende koya toza koya na nzela ezala na Kinshasa bandimi nyonso balobi ete bosengela biso mabondeli tokomi awa na Mujimayi basengi susu mabondeli balobi ete awa bozokende na Kumbashe papa bosengela biso mingi toza na mpasi lokola toye tokosala programe ya kitoko toyokani expliquer biso na swahili na 1887 le 12 septembre motama ya papa Smokey Mbangu lobi ezali fete na ye ya kobotama eza boyebi eza boye te tikete biso nyonso tobotama le 12 septembre, les soldats peuvent trouver dans ma lélo, de la 0R. N'a pas la plus opérée, notamment, qui m'y a eu la moitié de mon bimba. Bye.
grande za to petit programme. Na 01 to na bino wa to kosaka ya libondele ya minuit. Lobinde programme ya kofongola ndako ya Nzambe. Toyoka kiete ndako to kofongola za mi balé. Eza boye? Tokoyoka na bambuta kwete la pesa biso programme. Kino nde mukolo biso to kokende. Toyoka ni eh? Lendi to zana koyamba balandi. C'est ça? La communion, le même jour, mardi communion, programme des affaires bambouta. Mercredi, tout ça, la vie noire. Jeudi, puis c'est ok. Toyokani? Ingeta! Libaniste, yeah! Koreki, wow! Spirituelle ya kiroho ya baba anetupatia kwa jina la baba. Shimo na pika nguvu, shimo na mzunguzi shetani hapo unaona. Na la mwana na la Roho Mtakatifu.